Si ko batata pe ba maman tozali na tata abalaka Patrice. Yakoy abalaka Patrice. Yakoy bisala no biso soko abotami na mbula nini soko ka 18 soko nini so tata na maman na ina ndeki nda kotra lingomba pe pe sabiso témoignage bi bale tokotuna ye na tango wana makamba ba parti zalaki na o mususu. Tata abalaka micro zepe na yo talaka kona batwa zako. Ngai komo na ngai abalaka Patrice. Patrice. Ça c'est quoi pasteur? Nazali pasteur. Na koma Timothée na 1958 na le Tendel. Na komi pasteur na le 23 décembre 1958 en Pays. Donc na jeune quoi doyen ba pasteur. Na mota région nini? Na région province na ngai et d'aller quoi Clateville. Oye bien ami sikayo Mbandaka. Équateur, Nadali Ngombe. Ngombe di sala ngombe. Ngombe côté à Basankusu et à Lopori. Pona Équateur bato minga ngombe di sala ngombe. Vino mulinga masaka mbenza minga. Ngombe ngombe ka. Na si besi ngombe ya dikolote. Yoza botami na 1950. Ngai na botami na le 15 octobre 1928. Bon, pesa na biso di solo na ngai na kota ki na lingomba depuis 1948. Namboka ni. Eh, poto komina. Na dependa yo, re parti na dependa te. Biso benga dependa. Kota ka kina na ngote, awa tuzi dependa. Ya ta, tango tuzi dependa nga de desan pasteur. Na kinkole. Bongo, naba parti nga na votaka na draka na abako na drape président sectionnaire ya abako na kinkore pele ko voti tozaka voti ka bibota vota pele bakanti na te nga na vota na ngai abako na vota nga karasavuvu bongo maître moko komo na ye ibongiti joachin komo na nani ibongiti joachin na ibongiti henri bango mibale tata moko mama moko bazaka ba maître kwa na kinkole moko moko na jali na bino na ngena paroisse ba na mukanda ya sako ya puna ba mi pasteur abaka pasteur oko ko samba kato oh na samba ko kato ndenge nini na bimi ti kato ya ba ko ya kodi na lakisi ba kami kinga enemi puna ezaki nini puna ezaki parti ya bolikango ba le bolikango jean babi yo jani ngombe le moto ya kwa kwa tivire uvote ba Congo kwa nini na kanisi ni kambonyo papa nka malfonso ale temwe na ngali na banda zaite ni kambonyo ya zaite temwe na ngali penda nana bi nana vote moto te na vote na ngali esika ngali na lingi babi bon okomela cigarette sa na moto te na bisaka ndingo lingi bakei ndoani bakao sanga rapport batinde pa na president bango ya bolikango ezaka lendi na vai na pokwa na kitango ya na mbula wana na bosani yango wana lipanda tu zina lipanda tu zaika na lipanda yango wana le 30 juin le 30 le 4 janvier et c'est le kaki na bandika na le 30 juin libosa le 30 juin libosa le 30 juin na moni ba jeunesse ya bolikango ba yeka ngamba moko na lupango nga buba ale ba zindi lupango babi ya limoka ikamoni mwasi na zakana ya mama Maria Molangi abi tata awa boye kuto bebi abi na nyamu nuka mboka abi iso ya bodo no bebi te buni batu ume ito ibi bangote ba ye papa Bwenzi Toma president regional ya Puna abileki ngai na lubaka na yo likambo oyo sekoseko tika likambo oyo nzambe ya bakongo sika wape limwako pe yo limwaka natalie na elongi nalima ndenge na saini na moi na ver 4 heures nalima ndenge na saini kamuni yo vote mbuta mutu te oke vote bakongo vous allez voir abi na ngai na lupontu na bango
Vous allez voir, elle le connaît. Vous allez voir. Tu vas fumer le cigare sans feu. Ah. Vous êtes comme vous regardez dans le fond, on a un gars qui m'a dit qu'il y a un coup, aïe, mon cigare, aïe. Bah, tu n'y a ma boco. Il y a la voiture. Toi, tu es là, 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 tu Mokili Mondingani, Bakangi Bangala, Oja Lokele, Oja la Mota Bunya, Oja Mota Wapi, Wabi Mokoninda Barak, Patrice. Ni Mota Bendi Bangala Lubite, Ba Vote, Mota Mota Borikangote. Ah, et bien, il y a un peu de Mela Sanga, Bangokunati, Bwenda Ina Mota ya Bire, ya Polar, Abi Mela, Bongo, Pona Passe, Yon Yesia. Oh, Bosana, tant bon, bon, maillot, au cas où passer. Mais la tenue en bille. N'aille, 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 soumou, au moins, n'aille, n'aille, soumouté. N'aille, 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 et à minuit, à 11h30, bah, on va décoller la voiture. Bah, on s'en a mis tout cas, t'es record. T'es commis, bah le de Kuna est remonté. C'est là qu'il m'a encamé de Nakabak à Payali. Luka, mais mon temps de vous, Babou Maita, on est. Token a dit Lolo, n'a pas un aborikango. Il a le numéro combien? Numéro, on a bien, il y a un apprenti Bodavana, on a bien à Casavou. Donc, on a bien à Bando, il y a un mot. Il y a un mot. Il y a un dit Lolo, on a un kakana, quoi, un apprenti. La prince est là quand vous voyez. Alors, nous avons la machine à yé, moi c'est à Borikango. Maman, toujours à Baraka. Gagne mon anneau de Motiango. Maman, à Kouvanaye. À Kouvanaye, dit comme vous êtes. Alors, maman, le bi, la bi, maman, gagne. Abi, y'a le bi, y'a maman. Gagne, obéir, maman, pour nous, comme moi. Nga na la kodi ya moto lelo pe na kolamba yo. Ya bi merci maman. Abi bi na ba mate bi na komo ya maman ana mosa bolikango nguba Claire. Nguba Claire. Nguba Claire mosa bolikango. Allo ba luki bolikango butwa na ti. Wana ndo kande bakangi bangala banso tu bati bango na wese. Basali makambo bachati ya wese tela pakuli pakuli na bamir tu bati mkoni kutu malamu ba pushi porte bakangi ngana ye babita ye akukute kuna tipo ya zemu takulia bala baika mwe ngana zako natoko kango natoko mwona batinga na biro ya Hermes ya bango ya Puna likambo kwenye mbongo likambo eruki banganga bakangi ngayi kadena mi bale na porte wana na ngali na ngayi lere wana soki lere nini wana nukila paka ya panga ya yesi na ngayi na kufi ali na kiti tika na laki na fukami nukila Patrice ngayabi nazawo sambila boji ya nano azikobanga te yaka ngayabi nazawo sambila jia nano na sambila na bonde ya nano kobanga te yaka na bonde lungi yema ya papa olu mtu nini temwena ngayi bandi papa kama zari wana papa nkala mfu ya nsoka ajakibu ajakibu wana po izaka le 25 le butu ya le 25 le 24 na le 25 ya Noel papa linyake na nkamba soka bimaki wana nandengi ya nini akitiki nkala mfu na mama
na kuti kalamfula badla ke bona abala ina na na vola saka ina dimi ono dije pute tango na tuzo ko benga hizo sefu papa te tuzo ko yeba ntina te ono dije pute na kwa hotela ulu na jo sa miso na sa miso ono dije pute saka obanga te saka Ba soso ba sotu balali na ba moto balali pongi wendi toma le président bango ya lala ye na bimi ali ye bokabela nanga mokebo ya banda akomi na barabara oh je sais foute ya fuende ndako ndeke ni yaka aja toleki na ma baba di premier na kalamu na er biro ya yopo ebite biro ya puna zaka pembeni na nestari nestari kuna iboso kalamu na katwana ye mndia kwa jaiwa na te na landinda kwa litera bandi abiyaka to ya pa le pola tiende to devie to kite pa buyari to kite kaza vuvu to ke mosika te mosika penda te to kumi na na deza na wenda bayaka yena wako ye na makolo menga za ko tamba na toki pela ko toka edoni sema boko sema kale vikamlema yaka la nanga yaka ka nde makasi pona dwa ito solola mwe kakate na dinga makambozo wo balubulu kuna na zuba na ina njira boye bon na mbango pela boye te alo mo te kasi ya tamba ya malembe alo to ko yen ko to deja ya zena na voiture Patrice ok bro moya yanga na lubate papa yoko kamara kuna moyete moyete ukine boko ngana jo yaka ka boina fuka mina bi papa kuni kana jala ah bon abimi na kwati ngazo kende na nkamba jolati na mtoko komi na biro ya Hermes ale la misa bango yeso tu baye banjanda jali nani azungi singa tsuna bro papa ngo yulu Kuna tete kuna penda. Yo moteme bediri so. Me. Alivi okobanga. Ngabi papa ye tete simi bango. Ye akufenga yi. Liwa ya i tanga batonga bona bwenga bwe. Nalinga baka na bumange ba moko. Ai bon kenda. Abomisi akira indenge ya basa tete ya wibotala. Oko ye ba bango ba ko ye ba njambe ajali nani. Papa kana mfuira na kute aina bwe. Alo ai. Ngana ke bango ba demare balikinga na njira ba ke ngana ke na ukuta papa njira François na rupole atende azo kubondera tata njambe te na butu ana soki ba 3h wana ya ntongo tata njambe tata baraka Patrice ye na nkangu yeso tu bango ba yekuna ba jadi kamokote ngana zo sekane ngai na te mi na zo na zo sek ye wana zo ngabi mabonde do bonde ande ngai mutakufita ba bonde ngai alibatia ameame kai papa sengo yote mulimu nai na bitwe mulimu te nga baraka Patrice nga uyo na papa kina nkamba lubi na tunga te kukwenzi ku ndo na kwako nya na kendo jo bari monto na kendo ya lubi na ngai na kende bongo na mo nga na komona evenement ya bangote nga na mona oyaye na titi tiro na okamata songi na ke babab mena kwe musikate na komi na em bwenzi tema nga yu temu tuwa bloko he mwuzi wangu buka hee temu nga lupaki na bilu ya ngori teo mwone ala muki akima kite haa nga na ke musika na ke musika penda na ke kuna penda Joseph mbukulia na nga ya ngori bwe bino borube bubu mangai tangu ya ngori te bubu mangai alo uvana chuu te kuru zina ndako te ya mwone ka na lupaki na bilu motu ya limu waka Omoni alo tongo etalani to vandi bolika ngwa jwa makate baki go somba la mer na basse monene pina bot pona biso ba tablo ba fungwe bango tsaka kan na bango na bango ba salite ayaya baki go shukura ba shukuri ba shukuri te baye ba vandi to bondeli ya hotel e siri odi ya okakate ya okakate e siri baye na ba la mer wana to ko bana na ngai oyo alubaki te bakoyeba nzambe azali nani libo likamba tindi biso kuna te boloba te exode 14
sans payer, misato, sans payer. Camion on a bien en gote. Robin a camion moko badokanga bato. Boken na bangu nandoro. Robin a un sans payer. Yango camion le tout à magate. Bay kwemana, ginga, ginga, ginga. Bay ye, commissaire ye, wapia braka patri ngabi, ngao yo mo commissaire. Bakani yo ponani. Pona na samba katza simoki mbang. Yango bakanga motif yo soan. Pay bato no, bato ngo yang bango. Nani groupe yo nani mokunji bonja lubi ngai président régional yo yo kani bango tina nini yo yo ayo kakate me mindele boye biye abaka patrice ayo kakate ati biso yo batu ya catholique ba musho bazia ba batu ya miso ni angelesa alo ye tingama ya nanzambia ba Congo seko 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 yangwana a voté a kamati batu beyo yo ba musho batikali ba voté kaka kachavu yangwana roi alobi utoka nga bango roi nani borikango commissaire alobi alakizi ba polisi bana nangai evenema oyo ya lubaki ebimi mi bataka ndoto na ele moko ba simbi yoma lebo kwa na kamio ojoka ojoka te etadio bino botikali bino botikali tofoto zao zao mwana bakangi bino babadio bakangi bango Ebongwani. Ebongwani. Papa, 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 bakke wo tika bonsu ba yo kanga bon tu po ba zakke bele. Ba zeli se baka ming. Ba kangi bango te ba kei. Ale komi ka na po ga biwana to komi wana. Ngela komi mokonji. Oh komi mi na vi na jep. Na komi. Ale. Komi ser abandi ko ko interroge. Bonjour Thomas, présent. O kangia baraka Patrice na longo bato bepo na nini po bango roi alobina ngai na kalaye na batoyo po ba vote de yete ba vote borikango te hein bokanga de roi hein na alobina bilubwe po mo alobina bilubwe na bati bango moto akokene na ndolo 2 mois et 15 jours soko bimina boko le regé na mboka ba renvoyé yo na mboka te bene na batu te boloko mnatika moko mbolikang ali bako tika ngana kinkole batu nsiku basanjani te zaka 3 jours bongo bolikang waiko mona na to sambia na ponga abi esili landeme atoke na ponga na parke de district na juge wana juge preza komune mise werken werken mutakangakanga kangangese useko alors tu connais kuna hein ben ça Patrice yo dis ça oyibi nga bituna mbalo liboso bongo te bana na katika ikamususu bolikango tanga juami to vandi comme ça tu ne albi yo yibi ya baraka Patrice habite na yibi ete comme ça seki ya jali gauche na ngai droite na yi hein abi le voilà atali ngai po tanga na daga ma jeune garçon hein tant qu'on a 60, on a déjà jeune. Ah, bah, quand on a soigné. Yo, il y a bien gagné. Yo, je suis un imitateur, je suis un imitateur, je suis un imitateur. Alors, je suis un imitateur. Je suis un imitateur. Je suis un imitateur. Bon, je suis un imitateur. Je suis un imitateur. Je suis un imitateur. Bon, je suis un imitateur. Je suis un imitateur. Je suis un imitateur. Je suis un imitateur. Nangwana to koma kina parke bana to komi na parke ngana sana lubaka na ngaite borikango okangie po na nini nakangie po ye atiki katolike kosambela akosambela lingomba ya kimbango mukongo lingomba ya bakongo mise werke na monoko na ya lubi mise borikango yo kuka mutuyi kuko kaete biso tata na ye to meka ye ma ndenge nyoso tu te tosa kimbangu atika likambo na ye ekokate oyibi te kimbangu ajali nzambe ya batu baso oyibi kambo wana te mundele mister juge president leo luba na ye borikango okoka ye te na tina nyango okokenda bloko 2 mwa 15 jours soke siri okokende lirike okwa na mboka na yo kwa na tina kenteta kimbangu na kanisi kanafuila ala ye temwe na ngani alikamboyo tangu wana voiture ya papa ezalaka na bopetisite
papa a dit que tata baraka sikoyo a dali na na parquet tata kanfre kanok amataye ni aye baka na nini ngai muta parquet akene broke moto ya sali mabe alors ngata ngona bale abaka patringa bi president la kende nayo ojai na likamokote kanyo sambela njambe nayo Kimbangu ajali njambe ya bato baso président wana mwajuzi président mise werken ngai kobima na ngai na bolikango ko kabwa na biso mibale yango wana ngai na bimi na iko jana na porte bolikango abimi afuti mbongo na boko na ye na mbongo na bango bato mbongo aba bimi ngabi mise bolikango yo so ko jwa bokonzi lobate kimbangu ajali njambe te Tu as vu beaucoup de gens qui ont été en train de se faire. Papa, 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 poste mon côté au canal de poigné au bout d'un gars d'un banc non évité au moins la tika ma camboana non selon les cambonneurs et cambote l'angouana et venu à bolikango l'angouana yami balé na 64 papa c'est le qui m'a d'accord n'a pas eu papa caca et papa comme en france n'a eu besoin qu'un d'accord et tant événement yo papa n'a pas dit secrétaire particulier ya papa kananda awa nana mukoto papa nana kei na bali mwasi na ngai tusaki mariage na kana mukoto bon sikawa nadala na papa ya nanda kuna ngai mingi bakutaka mboka bakenkamba bajongi alo papa lubi tata baraka yoko landa ngai makambo boko mangu malaka Huko landa ngai na mbandaka ngai na zoke na mbandaka. Eyuru wajari wana, Evariste. Nye ngupembe wajari wana. Poe nubinga kibangote, ndoba jate mwe. Yolo babako, toko benga bangoza. Alors, ngana teke liki ya kipapa kupesa nga mbongo, nalanda na masuwa tu na avion. Nga kipapasa wapesi nga mbongo na kusoma pantao na nga ya robar, na soma na bimangu na mbandaka penza. Na bumutu. Alors, Boke na bango bokoki nango tika bango na libongo ngakawa na 64 albi abongisi nga libongo na nga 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 tapapa nazo ta poche na ate maboko na poche ake tika madam ake na ye nga na ye miti na te nga na mwasa ya bibo papa dobini nga tika boke nga boke nga bino ngai mutima ebizi ngai nakendela na nini bana na ngai na tindobo na mai na ke bale na ke afile eloko mwa tali ata boni kaka mbicha kulia ya kuteka eloko te bunda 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 oh na longwe mutima kuna kwa kende ngai bro esiri oyo pela mabe dimanche pa pressing ya program ngai mutakotea na kikole na bini nana ngai te esiri te nina mingi baibi ya nina boi mbisi baibi Mbisi mwa kumuna nina, tulambe sili, nina utulia nguka kondiye, boli ya nina uso tu. Mama ana wambali, aye asukui mbabasani, mbanda ntungu, tete, ali, tuti ntungu na mali. Nina liba kili, alipisa kibiso toti ya babiloko, tuti na mali tukangi, kangi ndako. Na vali, bango bakeri buso, kama kamati bible na ti bible. Na bimi boye, natala, tata mwa gazo yaka. Ala bata sifre na ye, soki nje mwenini wane ibite. Papa mbote, nga bimbote. Okay, hapi, nga hapi, papa na zoke nenda kwa njame, kutu na ina reta. Oja reta, zoke nenda kwa njame, nga na zao kwa mbisi. Oh, papa, mbisi, nga seke, mbisi tangoyo. Lero mbisi dete, meribungo kwa musika nga ipe, mwete. Habi, oke nenda kwa ibungo, nga habite, mwete. Nga nuke nenda, mpua nga imuta ina program. Papa, nga ina li, yosa mba gari na mupe, nga habite, na kimbangisi. Ah, nga ina lukwa kari, ngomba wana makasi, nga pe, na kukota. Nuto ya na makanja wa nambuta makanja ya kana kinkole. Oya bisute. Nuto ya makanja. Oh. Waka, ute makanja. Natali ye,
Yo te kabinga te na daika una kibomango kuna na kibomango kuna. Bona yake na makanda. Tata liba kapeso yamba pe mopaya na sa ko bon. Token. Toke ba mama makati te de commune bale. Ya bo moni di bagitari bongo etikali moto moko ajalite. Atalinga yi na makula tayi na rungi. Hadiba. Atalinga na rungi boye hadiba siminga mo nini asimita boye. Na moni mo pepe mo da kwa na kote ambamo kuna ili bamo ili bamo mo pepe mo kama kasha kai na bandi go banga ya kuni mai makuba kuni bali kwa bwe mai mfu bali kwa bwe mfani ma akameti mo mani ulubwa kwa neta ali kwa sema nga makasha ali ma tulewe deza na kipoko kipoko tulewe na kwenye nkana tuwe na kana na zako mwona mai bwe mai penda mai na zoka heba oyu konzoro, oyu borobo, oyu kwa mutu, oyu sisi sela, yeso tu na zoka heba ngo, teto kumi na mbandaka. Ye, azako heba mitingi na ina mbandaka, azo tamu, bisu ya mise kuta ina mbanda na nini, ale, na kumi na mbongo ale, asiminga boye, na hibita soko zaka. Boye hibi motoyo, bina hibi motoyo, bangwa hibi, haya, so hibi ya, kumi na nene, abaka Patrice, na mbandaka, papango yoto. Papa fuma yon yon. Comment le nan? Je sais vous dire en gêne là. Papa fuma yon yon. A tin mingi tin mingi a boko boye. A bi, boye di moto yo. A tin ni bango moutouna. Po yon bakane masua. Pa yon yorona, nyan mi kwa badake a boye. Bako yon temoye yon yon. Ma a ye na nini. Ye a ye, na tika yon na kisasa. A ye na nini. On dit que balandaye, que papa, il y a qu'une dégénie, bon, moteur de l'énergie, bon moteur. Ma soeur m'a dit, avion, vous pouvez dire, allez, on est balandaye, mais un gars, ah, il n'y a pas de ne dit rien. Albin n'a pas de Albin n'a pas de ne dit rien. Albin n'a pas de bon, à ce moment-là, moi, tu n'as qu'un gars. Alors, événement, Yami Bali Angouana, Albi, bon, ça va, n'a bien dit, natinda na bolomba po mubali penda au ya makasi penda ajalite alio mutaika benga ngawa na bona nini ekaitwa mai toko pastor ya kuna evenement ya mibali yango ana aiko sacre ngai abi kuna na bolomba kwa monya ba njube njoi kuna obangi ngabi tena bangi pe kuna kwa monya evenement kuna ale ye asisi abongisi ali bato bolumba bayo kamatanga tokena basoko bango pe batioli ale sikawa ngana na tongo tani ba to kweli bwatu to kumi na bolomba sanduku te valizi te loko mokote eloko mokote na eloko mokote bioko so te tika kaka eloko mokote bible na teka bwe bible kaka bibi ya ngope za kana mwasha mate mwasha na kutaka na mbandaka ya kenda na batu aba mwana kenda na mbandaka sikuzo mwasha tulakio teme tata uye nge atuna ki na babu kilu na njeba tuni nga na bipo panga zao heba tina te nga zao heba tina to na kome ya mbandaka na zao heba tina toki mokete mbana nangai omoni makambo totiki na basikatrisi banguyo baminoti ya nguyo basikatrisi ya nguyo oyo yango tozo kwa ngama na yango ngai ato lubina nga boni na eloko bona moni ba evenema ida mwa mingi na kuko tika ngote etenye na mbanda ka nde moto na kuko koto baka mati ngai batinye na moto na kuti kuna munde mbo kwa zara kuna obina uzo benga komisa de zone tozo kuta munde mbo kwa kumune gangu yofita yengo mbe hakuna ya bolomba ha. Dimanche, il va pressing un programme. Pour l'unique côté, un boulet, un petit matata penda. Allez, bah, soda, ya moyen Congo, bah, yé, aïe, bah, kang. Abaka yot, au koufa, l'élo au koufa penda. Yot, tu n'y a pas de morikang ou kuna, awa, au tout koutille. Ko bête et andengewana. Bana. Ko bête et andengewana. Tu n'as la kissing de tunanga, awa, il faut tout, bah, cicatrice, ya fimbo. Fimbo ya mbala kaka. Fimbo ya kekele. Kolaja boko beda fimbo bete ya 50. Alors, bunda baka nga na bolomba 2 mois.
tango na bobimbo ndemo esili babandi ko interroger bango yo sembeka wapi yo bongolo sembeka wapi na sembeka na mupe bo sikoyo bino bakokababino na sika moko musika soko yangani ozongi na mupe ba bolomba so tu ba pasteur mine ya bolomba ba yangana ka kimbangu koyanga na pengana watambe sute esili pona pasi ya fimbo pona pona pasi kata sele kamba njambe na watambe sute sinye ba sinye ngana zanya soni ya ndengi wana soni ya ndengi wana wabijia yeke pa boi pwani batu na mbo kaka batu ya lingomba pina ya ngai ba ninga ngaba pasi ayiko pesa biso pasi ya pamba te bo ta mende mbo kawana mwaso na zena ye akobenga totaleke abengi ye marigeti yaka nani mutatubaki na oke na bala elima uyu wana elima te abune na baframa titi awa kwenye na batu mwindo bako buma ye kwa kusakana awa buma ye ye mama pasa lubi ngai ba ndeko na baleka mwasona ye ngai na kesika kukufa ngana kukufa kaka wana yang wana ngai bon ngai broko esiri na lego kena ngabiti oko kei bako buma yo kaka ba ndeko na bako buma yo yangoyo abatiri ngai apesi ngai lukulu ya sombo aisiri ngabi tata ato apesi ngai nyama ato apesi ngai boni likambote na kulia yango meobose na te kimbangu ajali na yo tata simo kimbangu ajali na yo libela na libela yo kujua tumbu ya tata simo kimbangu yo mundele mboka na yo ukushuki na mundele mboka te alo kino lelo yo abeki maladi ya maba akufika na yangu misapikata ni kate na bomoi bwe te babengi ngai poate na kenda kujulisha asenge bolimbi si oh. Ngana kisasa kuna ye kuna na mboka mwete tala evenema oyu ngana monaki ya mibale yangu oyo mkwa msusu kwa ya kukuta na Yesusu na sisi bwe na komu na tata mwana peli musanto amen. Merci mingi baba balaka.